Bonjour na balandinyo sur Sarato la TV. Ezabongo Liverpool Jenga na plateau alelo parce que tu ebisa ba Gaulois na ba Gauloise que Liverpool Jenga a reçoit espace na Sarato la TV pour na rolobela marambo actualité ya le padre Montoya Yambo Ferregola. Et na profité bon on appelle ça mbote na ba Gaulois na ba Gauloise nyonso ba na 4G News Télévision, balane de la presse 100% Ferregola, ba base nyonso la Ferregola na pesi bino ba mbote et merci de vous soutenir la émission oh ya Liverpool et puis na soutien na bino pour na Liverpool Jenga. Déjà sans plus tarder, je dis bonjour Liverpool. Ouais, bonjour maman na biso Sarato là, bonjour na ba Gaulois, na ba Gauloise tout, bonjour na ba fanatique tout, ya Jet Set, ya Ferregola donc tozara biso ba humble serviteur ya Jésus na yeka na panza banzela po toyoki mo nungu ekoti. Bonjour na maman na biso Jennifer Bika Jilo wana za Gaulois ya biso ya Bova sunga biso. Bonjour na ve na biso Shagi Mouej ya zali Evasion Plus Canal Plus na pesi mbote na batuto Bova na pesi mbote na Emoko Papa Hervé Motoya Yambo muta zongisi Ibu Studio Motoya Yambo zongisi Ibu Studio. Félicitations na Papa Hervé Moussala kitoko na confinement oyo basilaki balingi bazonga. Merci vraiment la bureau vient na biso DG Bless Polo moto so sala moto vraiment so sala grand prêtre trésor Congo le directeur de marketing moto so sala grand prêtre Tracy Eleza directeur de communication sans oublier vient na garçon plaisir équipe Mobimba Jet Set boulot kitoko to ebige Ibo azongi studio ba Gaulois ngayo humble serviteur na bino na ye Ibo azongi studio bo banga te bo za la JTT to ebige ko soya gola. Et ça, la banque mité ma passe. Ndeka ya gola yemba on a fait jaloux. Baza ba jaloux, ba rotika la ba jaloux. Kozo ya faire gola et ça la banque mité ma passe. Donc ndenga faire azali kolo boy. Pour na bango, ba ke studio ba bimisa bo to pesio 48 heures nengo lobby pour faire biso po to bi ko somba ba vie. O somba ba vie, ozana ope kuna niveau te. Kuna minute on ndenga masolo, na ndenga makambo. Tozana harmonie urbaine ezoya. Tozana première soin. Wana eza double disque. Et Robima bientôt là. Donc, tu dois concentrer, tu dois calculer, papa. Quand tu as un studio, place, tu comprends que quand tu fais rigoler, tu as bendé la musique Afrique. Oh, on a un maître suprême de la rumba congolais. On a un bâtonnet de la musique africaine. Il y a Motoya Yambo, Yabisotou, Motoya Yambo, Yabatu, tout. Il y a les seuls musiciens congolais. On a minute, à Simbi charge à Congolais. Au monde, Yomogo, Batutu, Bagolois. Monde entier international va comprendre que Ibu a zongi studio après avoir fouté en Europe il achète à la guise qui n'a tiré en Afrique n'a bossé pour les Africains ko bosser à Africain et ça les monter ma passe à quel studio au sali pena clip pour ngai na féliciter yo pour Hollanda vraiment. Mais Liverpool na katio malobate to mona pourquoi ça la ka soki problème mo ebimi ya faire rigola. Bamon c'est le ayara aye le devant aye au chamaloba lelo c'est le a manqué manda chante yo mona ki be émission wana te conseil ni ko pesa na seleo te nga kutu da na sela be émission nga na za pour seleo nga na wenge nga na défendre wenge nga pena na za pena moko ya ba wenge na temps oyo donc na tikali moko na défendre wenge en général. Quand on a vu le général, on va dire au milito, on va bien filer, on va dépliquer, donc on a vraiment un week-end général. Vient à biso manda chante à déconaki, on a pas complexé, ça va jaloux. Et tant on manda chante on a bomana nous orchestre na yé, a bomana nous wenge référence. A pas comme a bomana nous wenge el Paris. A ça on a problème na vient à biso Marie-Paul, moi tayan vous na PC bambote, na PC ba grand tout ya wenge bambote belé. O tiko bomana wenge el Paris, o sali wenge référence, o bomiango. Mowei atikeli orchestre on a la charge na mowei auto boma susu bana OK yokuto ape misa wengete okoma mwana OK na ki mwana OK na yo obimi jaloux vient na sele ya lekiyo sele ya wenge défendre wenge yoza su wengete yoza mwana OK yango na ba ventir au sala faut au défendre bana OK au déconner lisusu donc sangisi bana OK na Ibu vient na biso manda chante à fouter Sarato là à fouter pendant minute au sotel na wenge c'est fait rigola même 20 ne soit fandia même papa chira fandia vient na biso moi tayanvu to taliba aimé bwanga to taliba SL na taliba tata mobichi do baze belé yo ndimi bela mutu lo neti mutu neti vient na biso mela lesa fandi bo akebeta masolo mwezanga ti non asola ki wenge manda za déjà jaloux ya grand pour te faire rigola kala Sarato les a leloté ba fanatique tout ba yebi ke manda za jaloux ya faire rigola leloté kala donc kutu 20 na salarié lo mo beto mo na biso tout na poto à l'époque na grand pour te faire rigola yemba mais depuis wana masala nga Jonathan local ayebi
hein balambere to bayebi ba Bijou Malanga bayebi ba image ça manda ko ko yemba te ayaka na batembe po bamanda succès bamanda ezalaka babeta na wenge lokola baselo scrum ezalaka babeta na wenge lokola Bill Clinton mais nzamba confondra bango na ba ibu pe ayaka pe na wenge ti akokata sala test mais oui ayaka na wenge ti wenge wana yo sa test akokate vena biso rambo yokela embawa yokela ma juillet apesi moi vie mais comment peut contre kaka bato quartier la terre boto ebi no so sala ka to ebi na ndebo sangani bino tout mais conseil nga na pesa ka manda chante asili na des gens tikala mutu ya bana OK taka mowe papa na biso Lutumba hein que son âme repose en paix papa Lutumba est mon héritage à musique à Congo atikela ngo faire ko la po na epse ba goloa semaine wana uto le kake les seuls musiciens congolais oyo ba grand ba comment ba pesa ka yembe za faire rigola les seuls musiciens congolais oyo azana ben ya Congo oto benga lelo les bâtonnets de la rumba africain oto benga lelo maître suprême ya musique ya Congo faire rigola ba tutu balandaka ye moteke manda chante akoti suna ben po asilaki manda silaki ba tikele bana OK alors que papa Lutumba benga ka grand pote faire rigola moi na boni ah ça va nako peso opportunité mon côté via tali que non nga na orchestre nga na za grand abimisa faire abimisa ba musicien manda abimisa logoté aboma wengel Paris na rappeler ba fanatique ya la bonne musique na bana wenge manda za sou moi na wengete même ba journaliste boya manda botune makamba OK jazz botune mamba wengete bo wengete olongola batu misu na wenge oh oui mais oui oh mais sur auto PCT mais wenge faut peser le roi basele yo il faut peser sur auto PCT oza banzemo malongate obundela pe wengete ngana obundela wenya généralement bon on ba même ba sankara de kuta ba fe nga ba rocher ngandu ba fe na ba mosaka ba yebiki na minute ezanga ngande na so charge ya wenge na expliquer ba tukiye wenge da ba wenge nyoso na tu charge ya wenge tu po ba fe so tali ba fe tu ba vie ba okende dana ba passion ko luka ba to ba tikela ba charge ba tutu ba likile kine ba TV ba za vraiment na ba so PCT ba so mo bo likite bo za mo fanatika wenge me ko misu na kamususu biso to tikalika na to moni pe mbutalika so auto finga sele o makasi otanga ba basila mbutalika so sila c'est un comédien asali ba comédie na yo finga sele nani mbutalika so osala no comédie osila kala kutu tako lobi to tala clip mo na akima bambango na berosio mutatu ni mejo akenda donc tanga sala ba clip akima bambango na berosio mutalika su osila tika ko manquer c'est le respect c'est le aleki ko bana lelo tilobi mambo c'est le asana musique osala ngote yo na temps 2020 ozata na nzemba yemba banzembone vena nga c'est le yo ozala ka kombati mais ozala batite ponga pe na zawana na zala simana bino bana wenge tout donc mbutalika su na mo place na rocha hote mbutalika su bango tu ba manda chante na sa liste ya bato ba otika na wenge te bato ba otika na confinement otango esila na sa liste saratola bato tu ba otika na bango na pandémie ba otika na pandémie biso to kota sikoyo tango ba déconfiné ba vie kozonga l'église kozonga ba bar ba restaurant faire rigola ça déjà wana donc il y a ça moi te que à la musi sou mokili mais na moni débat mo ekoti sou pa ba journaliste babi buba postaki acoustique ya faire mais ba journaliste ba leki babi buba zelo côté déjà buba kuta posta Sarah Kalume donc c'est que Sarah Kalume a leki faire rigola koyoka journaliste azo sa ba propos anteni andengwana et pas un grand artiste elle aura fait rigola ko lo ba journaliste ni wana ba journaliste te wana ba tanzala neti yo bolo bango te neti mami lela lo bango te neti Hélène Kalema lo bango te ba journaliste amike balanda ba tu pona fufu batambola makolo yo zanga na mutuka yo lo ba mamba bongo te saratola est-ce que Bouba déjà na niveau na ye que Bouba mutafula ibu jaloux ya nini po ibo abenga pesa invitation à Bercy ayate OK ayate c'est un jaloux baza ba jaloux ngana tie bango na rang bango tuna bambutalika su ba manda chante baza mwebele bakabose nazo kangisa bango na ba Robinho nako kangisa ka bango na ba journaliste na bango na batu na bango batindaka bo s'attendre que bientôt là na okangisa bino tout tikala ngamoko okangisa bango na nenga leta to tena okangisa bango na nenga musique te makambo boko ta leta musique leta zalaka te ozokangisa bango après wenge pela leta zalaka te bitumba wenge depuis kala BCBG maison mère bakangisa mutu te tomona basankara de kuta tomona ba rocher ngandu ba mosaka ngaku okangisa ngande na faire rigola na les bâtonnets de la rumba africain ye mutazana trophée ya Afrique mobimba na champ yo kana mito so bayiba ba ke yemba ba benga ba osakatola ba bengi pela ke ombutalika su ko sekisa ku besobe ba koma danger ba micho baza ya sila ya ta la comédie zate
atikala muto osenga bambongo pa ve na biso Rick Mandala na pesi mbote atikala muto osenga bambongo azoma chance akenda pe potote awa muto ba Kenya ale fufu na pa anabi ke oliaka pe mingi ba place na kutano butalika oliaka trop mais keba mko musune oliaka na babutu bongo chez quoi sumbela biloko no polinga oliaka na ba molili to batu ba monote osala ba comédie na yo merci ba fanatique à la bonne musique ngaye aime les serviteurs na bino Liverpool nazawa simple messager à grand pote fanano calme là no pongi ba golois bo banga te na ba gauloise ngana sana nga acoustique asuka fait rigola auto bimisa batu su ba bité asala ki de acoustique na ya liboso ça qui bien fallait pas bimisa sous deuxième acoustique et ça li bien té deuxième acoustique wana oya liboso eleki et ça li pe moi ba polémique na yo soda pende ya Jésus de Nias deuxième acoustique na bino tang ebima ke ça ki on est deuxième acoustique yango siko lelo to moni merci na fait rigola oyo Ibu pas zongi studio Sony moni ko zwa ya fere et ça la rabatu belé mitema passa yemba on a fait jaloux merci ndenge ozoko édiquer mas moni faire rigola tant basala ba succès ya fanda lo baate mais ceux qui ont commencé à succès ba to mo banga par rapport voir ça na mona nous et ça voix mo boye et ça voix ya ba angelo ceux qui azala ba succès ya makasi ya fou ba musu bandola la te bando tambo na banzela te donc deuxième acoustique ça réussite. Il y a confinement, il y a jet set, où ils ont vraiment valable, bah tout bandimi, tout le monde a un adversaire, à quel studio bimisa, pour va somba, va vinde, va somba. Faire quoi là-bas dans somba vite. Na Rolanda Boubate, na Rolanda Bapi Square, na Rolanda Yusundurte, na Rolanda Lokwa Kanzate. Bangonde bagoya vers ngata qui n'a pas grand chanteur, n'a pas grand parmi les grands ya Congo. Donc il y a l'anda né bato, peut se rappeler na bambongo, il y a ba featuring. Faut tout aussi. Donc il y a moi foot à mon ba featuring na artiste international. A foot na ba to poto ba benga to. Mon depuis na komi na jet set na lo baga boy mais. Ozo ba information na source. A foot à mbongo na ba featuring ene bisabino bana poto Dédé a sombara ba vie de 3 alanda ba musicien na sima yo mon ba pisque ba benga na e. Siko na harmonie urbaine. Harmonie urbaine. En plus, devoir faire un peu ça, world naie, faut ça la qualité de musicien congolais ba beta world. World betika world ba na miko yembi mabe. Ayemba no mabe. Ayemba ba français primaire. Ayemba ba anglais moko ya salité. Ce que world a fait rigoler ça harmonie urbaine. Donc on est dans un niveau ba world ba papa Wemba, niveau ba world ba King Kester donc il est deux grands musiciens congolais ba beta world. Ça va tout l'annonce expliquer ba fanatique tout ya jet set, na ba fanatique ya ba musiciens surtout. Donc on a les deux grands musiciens ba beta world. Na Congo. Au bakota na liste même ya les États-Unis américains. Les agents pour te papa Wemba, les Kourou, na grand pour te King Kester et Menea. Ba batika là. Pour tout le monde ko King Kester a kufa na journal et bima na New York combat vieux, na jour vieux. Donc il y a un grand pour te faire rigoler le bifo a éduquer bango, voilà qui sa capacité na yé. Ya ba grand. Ko bango ba beta rumba te. Bango ba sangana ba sala kama makambu na bango. Ko rumba, bango de mbali ngaba bo marumba. On doit avoir marumba au grand pote faire rigoler ça. Yango deuxième album ezali première soin. Ou ba mao ba zongi ba rissé donc album wana nazo rassurer ba fanatique ya la bonne musique qui bola na bino pongi tozo banga te. Omoni Yumanda bangi hein l'autre là auto benga l'autre là ibu au bangi au studio. Mais question mo su ya soukeye poto comme na souka émission na biso et question mo ya soukeye parce que o eza spécial fait rigola photo lobela nyonso. Toyebi que ezala ba musicien so bakumisaka ke bango bato babanda réseaux sociaux liboso mais le lot tozotala Facebook à reconnaître fait rigola yemo Facebook à reconnaître fait rigola à poster fait rigola na acoustique nae. Merci maman. Ba réaction na moninga ba question be nalinga kute komelanga ba journaliste tout botala sarate la boya na zana après ba question be komelanga moi tant ebisa bino ke fait rigola za le seul jeune musicien congolais oyo abanda makambu liboso ya batutu po longola ba fait longola na wenge po na wenge za ba emelia ba embara déjà ba fait na biso ba mochwa na pesa moneti mochwa ko fanda te beta masolo ya yuma moko boye moi musicien moi muke ba na olanda batu pe alanda batuti lelo fait rigola le seul musicien oyo depuis abanda carrière na ye ti lelo asaka likolo. Bref, année, fait Facebook à remercier. Pour y muta banda makambango. Sera kangi mokili na 100 kg na amour intérêt. Ibo ça la raté, on a Ibu, on a fait rigoler la salle et j'ai mon robot. Est-ce que au quartier là t'as comme ça Ibu guitariste. Au série on a mais place grand pour te faire rigoler la Zali bango ba hôtel le matin, je te jure.
ya ko meko beta guitare grand prêtre oyemba ba image ça ngai na ba te ba preuve ba image na ba chomba ba tutu na oleka na otina ba TV ba image ça que ya grand prêtre oyemba ya zo beta ya za guitariste a chanteur te soto dans la liste ba chanteur ya Congo ba benga été kelele komi Congo ba ke représenter Congo na loyembo ba benga Diego Milito c'est un bon pour interpréter na ibu hein ba benga la ba dépliquer ba interpréter na ibu. Bon, ce que je Moïse Denis, c'est le padre de la rumba congolais. Facebook a remercié, félicitations, mais c'est Facebook. Ou la qui c'est que Balandara yote. Pour bango de babana ba succès, que Facebook a remercié bango. Quand il connaît tout yango monika ke studio. Siko to le basara to là. Ibu na faire rigoler na sili. Déjà Ibu pour auto beta na concert à Mabé. Na Bercy, au beta concert ya Mabé, au Lata Mabé, au Yemba Mabé, après si porte bo fongo là. Na super source wala. Ba fongo la rapporte. Bafongola ba porte concert ezaka gratuit pesa par aza parmi bato il faut monde kanga yebite aza parmi bato faut monde kanga on a minute obo il faut monde kanga bango po soko talié abeta concert na temps oyo maladie na mboka abeta concert moko boye faut mindele ba comprendre que c'est lui le mais c'est pandémie de yoko na tena rap na ya bato pandémie bokeba bo approcher été merci beaucoup Liverpool aza na le côté ko so affaire rigoler ça la mutema pasi pe to mona ngo lelo ngai na persi ka batuke ko so grand pote faire rigola et ça la ibu mutema pasi ba golo bo banga te au moins que ta studio bino ko bossa be miso bo sepela à quel studio que misa générique pour un contre acoustique or que générique et acoustique te betande yembande ne be na biso bless bula lobaka beta yembande yo que studio sikoyo o sala soa o sala lelo moko boye o busquer ba vie pour pas moi net yo za danger non wana yembite biso to telemelo ka ko yembite parce que kangelo ko yembite o bet générique o yembite do poli yemba beta acoustique le ka faire gola mais c'est Facebook a posté yo. Merci beaucoup Liverpool to comme na suka ba mbote na banana mbote na ngeza na mama na biso Jennifer Bika Jilo wana bena baba golo ya yo ka faire gola hein Jennifer Bika Jilo ya grand prêtre Shaggy hein na pesi bambote belé na pesi ma bijou malanga bambote belé espace malanga plus l'activité de continuer rara la mère et tout hier c'est la confiné mais si là avion aki naé baby malanga vient na tresege selema na Paris famille à Wenge BCBG toujours to sangani liboke BCBG jet set ba Diego Milito ba déplique ba Iboator Wenge musique maison mère to sangani liboke pour na ko combattre bato ya pandémie boza bato ya pandémie na tika bino la Covid-19 donc botika là kala mingi te tozawa toza to bundelaka la bonne musique na pesi ba mbote na ba gaulois staff mo ba faire rigola vena biso Guilhem Avakala maître Jip Bilanga